Le général de Fao, bonsoir. Bonsoir, Maréchal. 5 ans, papa Wemba de Petit Camisso. Général de Fao. Aïma papa Wemba. Rencontre à l'émission papa Wemba comment? Oui, Papa Wemba Naïba qui est dans la Zaïko. Série na bango ya ba l'équateur na ya ma et échou. Ma voila et voloko et fongue chungu et badio. Naïba déjà bango lera bango tuna ba ya josa. Naïba déjà papa Wemba mena musika ya pépélité. Et puis tu es comme donc biso déjà tu es fanatique à Zaïko. Zaïko bango ba yeko l'équateur na ba longwe baki osala ici filo kolé. To la di bango na ici filo kolé. Pour la plupart humilité, il y a le collet, mais est-ce que notre papa Mbazalaki, il se met en air au Saraba? Il y a le sal, il y a le collet, il y a le collet de la moniscope et la miss. Il y a le bosser qui musica. Il y a un concert na type K, il y a un internat, qui sent tout y est, tout côté concert, na papa Wemba. Donc tout le monde est bien à miss. Donc, première rencontre est en Wana. On est fanatique. On est fanatique. Donc, mélomane de la bonne musique. Alors, on a eu beaucoup de grands Zaïko. Le grand Zaïko, vient mateta quand d'abord na chimita LT na États-Unis. Avec ça biso na restaurant na Nicolo na esplanade na Nicolo na tour. Tu connais na restaurant na. To comme wana soyo bruit so panzaye papa ba kotaki ba politique ba 4e mutu azana nini na Paris. Mais à Sozonga Kin. Alors papa il m'a zongi Kin à Kouti. Place en dans la défense na ko beta na makambo. Mbakali boso tout mon papa il m'a soi. Ye kaka na restaurant biso laki ayebe ko ba fe mateta kan. Mbaramonga na chimita to télé mais to keto kesi mbote. Et to zongi na biso na mesa pour continuer pour lire. Et période wana ngana zo cartonner makasi na bila sai ko benda singa. Fallait na bima meilleure vedette il y a mi-saison. Donc il y a 6 mois. Alors papa a outa Paris, a yé a quitté na Braza, a quitté sa Kinshasa na Braza na Mai. Muto a sala moté. A quitté sa Kinshasa na Braza na Mai. Nde ya yé. Donc fanatique à Koto ba yé. Donc il y a Braza ba yé, ba outi pena ba commune na bangola ba Mongali ba nini, ba outi kuna ba yé. Et puis ba oya nini ya Kinshasa ba yé, ba outi na ba Barumbo ba nini, ba yé outa ba outi na Mai. Et donc on a mis ce mot kota salam azati. Donc à partir de là papa a eu ma meilleure vedette à mi-saison. On a mis deuxième meilleure vedette à mi-saison. Et ça qui n'a pas 82. Si vous rencontrez yo artiste et musicien général des FAO, na yé artiste et musicien ça m'a comment? Si quoi yo kokuta na papa m'a présent autokuta ni siko to bandi ma solo ya banzembo ça qui na 86. Ngana zaki na Paris na osala tu venais na Shockstar alors wana ya fanda déjà na Paris afanda kuna sikoyo na bengi na téléphone to solo ni na ye abiboto kutana na Drancy on est qui est pas le bureau ya Gilles Maswa ezalaka alors na ye na kuteni wana Drancy to solo ni pona koyemba nzembo wana producteur na ngaki madame Bakala ba kutani pena ye ba solo ni to kotisko na studio Caroline ndeto ye koyemba nzembo ya Aimé et Momelaka Talangai Nayezoba Oya Burikola Biso et Sego Eleki Mwana Mama Nakomiko Banga. Donc yango to yimbaka na papa Mbamba Liboso to kutsaninga na papa yango wana. Deuxième fois to yo sa sous collaboration na papa Mbelaki ya uti Paris aye bazaki osala collaboration de nanani na Alfred Jimbi. Alors les gens Alfred Jimbi Albino ndenge nazo kende boya zo ka vol na yebaka ya ba 18h abi na ba deuxième nyonso bengela ka defa ya ko cha deuxième Alfred Jimbi benga bino papa mbabi mutu muso sa la deuxième fois te yom to sa deuxième fois na ina sa deuxième fois na nzembo na imité so zaki ya bom ya papa wemba ou bien zaki Alfred ala sali ya ke Paris nzembo na petit ali bobima wana eleki nango. Et collaboration de Sanesco ya Makasi lerna na Kenya. Yeba ina Kenya et tout ça li non vieux Jojo Mandiki na bengi à partir ya la Lubumbashi nde to sala nzembo na ya Ogiluna na Dede Mopasa na saluer honorable Dede Mopasa pa azali
nde tokosala nzembo wana a partir ya wana nga nazalaki déjà na Kenya ye azoya tozokutana donc lelo nde naosala émission oyo nasali référence ya 1977 lero asali viva la musika lero wana bimisi be balembonge asala nini interview moko po lero wana elimi interview tomona okana bafoto na journal net bilima basalongo alors ya saka interview na ye na salongo na nini lima alata complet jini kaka boye na bela molokai ya wana baki lelo lokana osa témoignage ya vie fona sala pe kaka tout en jini donc alata ka ba jean ka bo salopek chemise à jean bela molokai ya noir ya monga pe na bi lelo fona sala ka boye. Est-ce que tu veux ma dernière rencontre avant qu'on fasse les camp? Dernière rencontre avec Papa Wemba. Papa Wemba utaka kin aye. Le Papa Wemba ye na ponga comme na soke na aéroport. Na kina jouer na aéroport na memia na hôtel. Le na tiki na hôtel abina ngazira okena nuté na mona kuti na chambre. Abimisi jaquette mongo ya bien. Jaquette wana yale ki ba serio yo rambo abimisa ki nzembo na yo tiki ngalo poso kobioni. Bani ya banda olata na be ya ba grande boy ba badge papa imba swa yera na yo ya tai na ngai général jaquette oyo openze ko kina yo po oyo po za tai na ngai tai na yo apesinga ye jaquette wana la jaquette wana e ko coïncider na ki mariage ya vieux Jojo Mandiki na Lubumbashi kokuma na Lubumbashi mutu moko telemelanga ka na tekele jaquette wana ngai papa va faire cadeau la beauté comme tu dis qui tout comme casse alors mouton mosco tellement la beauté que renga bino jaquette 1500 au milieu de la bissa dans 1500 jaquette yo tie plus pas boya na tie pas boya ma bimisa 1500 donc la na place mo ya ba catalyst na Lubumbashi na la photo à jaquette on a vu beaucoup de kaela ngai alors et ce qui wana te voyage wana la zongi après benginga lisusu que azokende Côte d'Ivoire na ndenge pesa de voyage souvent. Est-ce que tout le monde sur la blouson? Est-ce que il vous arrivait de parler sapologie pour représenter ça? Oui, na papa m'attendait au solo lango. Tu bandais au solo lango et puis tu bandais puis au sala échange na ye. Il y a pesinga ngapi na pesi. Pour les réels na jaquette on avait pas qu'il a na valise. Oh oui. Lela yenga jaquette on a ngapi na pesi valise via Kenya. Et ça la makaka na yete attaque Esther à sala émission monga za na Kenya. To betaka na docteur sala Zembo nini. Tu ya mose docteur uti na franc congolais tu est na nini na Dieu ya mose. Na Dieu ya mose na beta bout ya croco ya Weston. Ya chocolat na mobimba ya jus noir ya boa. Alors tu es lobi nango ba biboya beaucoup de pas Suzy Kassia on a Suzy Kassia on va en alimenter vient na Suzy Kassia na pesi mbote avant d'alimenter alors là to kei qu'est-ce la moninga sur la beti buta croco ya noir il est qui nango nzoka zotala ngai pe allez to qu'est-ce que yo Libreville na musée Kabila to ke Libreville Miliabel avant d'aller bosso nganga avant d'aller bosso ya sima Miliabel alors Kester a loué l'avion côté Azalaki na kiti na ye aye pas sur na Miliabel. Là tel na se moninga so basu Eston ya croco. Abinanga def na oya parler. So to so taki na oya parler. Donc on est ici là Kester a senganga na oya parler. Alors na tongo moko bona moni aye penza ko ayaka ye na mambo de Panama oui na bo salate mambo de Panama. Ba ye na tenga na opeseni na benda pena golf Weston na lata ngote na pesi tabavia wana baza na reconnaissance makasi bali na reconnaissance na zui golf Weston na pesi na zui mobimba moja francophone golf ngoto alata ngona clip wa sala ya mboka wala taka ye mazatomo ya orange bakoma 99 golf ya wana ngala kinana ngakenya na ebesili wana me Kester sala émission azolo makambo ya ndenge to kinabi voyage wana na ndenge ba onda audition avec Suzy na suka pena banda oga ibunga na suka lobi pena defort pesanga yi mobimba ya pesanga pena golf Weston ya sikabala tate na mobimba ja francophone asala obele émission ngabo na ibaka te na version mo asala émission mo bio pesanga golf Weston ngabi afona mon émission ngo tukenda musika isili
et pas Henri Kabecha natali émission donc bazali pena ba grand bazali ba grand pena d'orchestre papa wemba bagi ba grand pena la musique et lelo ko zo mutu lo orchestre la papa wemba et au sala malango et au sala maté donc tout ce que tu n'as pas papa wemba ko zo vieille à bongo te azati pour la qualité artistique. Est-ce que tu as un papa wemba mususu parce que non sobi au définir so papa wemba qui était papa wemba dans la qualité artistique. Na ba qualité artistique donc aki mutu moko aki na humiliation makasi donc azali komi kitisa vous comprendre na yebaka ke tozala na grand saiko eloko moko esalamaka ya miziki kaka boye bato baya na mona mbala liboso mona docteur Nico toko répété na bar moko ezaka na ngiri na les trophées to répété na bar wana mbala liboso mona nani docteur Nico mbala liboso na vinanga aye wana bazo répété nzembo mo salaka mama awana kokende yanga na yoselelita yango sikopira kala so yembango nani docteur Nico e mbala nanga liboso na vina mona lycée yemba aye ye paso yemba siko papa wemba utaka matonge ayana bato ebele donc salle good place ya souté auta na makolo banda kanda tina des trophées aya na makolo aye wana ye pas répéter sili alataka kilo na jaquette moko aya na bato moko te éviter pour section na mona mingi la ya papa wemba wera sala section menga zalati mais ko na mona na misko ya makasi et ya papa wemba la kester alors temps on va voir papa wemba nini umilo bande a une voix ordinaire, toi, une voix spéciale. T. Papa a une voix ordinaire. Une voix spéciale. Spécialité na yena leza na nous ya tribu na bango. Batete là. Bango la plupart ba yeba likolo. Alors likolo na po komango fozala. Donc calculer mutu moko akeko yeba tina world music a comité na niveau ba ya ba Peter Gabriel donc ça jeté. Donc ayeba ki pena musique. Ayeba ki. Alors comment vous vivez? Yo personnellement 5 ans sans papa wemba na milieu musique yo monzolo ba déjà makabele 5 ans sans papa wemba ça na évité son na benga ngo trouba to amona ka bongo mais ça pena donc mangenge linge po peneza na baba kota ba téléphone na minene et ça pena mangenge linge donc érosion penza ya munene et salema donc azalaki bazalaki bateau yo il faut fallait bazalana. Il y a papa wemba Pepe Kale Madilu Kester fallait bazalana no bon zamba desidaka ndenge oya liye mais papa wemba atika vide ya munene na nyonso ko banda na kolata ko coiffure baby koti banini tout ezaye na kala na bato ba ye misiki le papa wemba ba yebi mais makambo kolata banana hokala banda na mokala po soko tali ba grand calais na les ba indépendance chacho mo ba beta ba costume makambo ezala ngo et puis mutu muso akamusanga za lata makasi me batu ba éviter na kino yo de poye bon faut zaka mutu lié là-bas Verkis on a trop l'américain le monde oui Verkis a qui grand sapeur batu bele ba éviter batu avant que ba papa wemba déjà Verkis alaka grand sapeur doit se mettre bloc ba dame ata idéologie au basosoli sur la kenda na monde bazaola yaki idéologie ya Verkis et li solo na lobi on pona yebi pona botama na kin na ko na kin na yebi donc Verkis alaka olata makasi na yebi nanga ba franco et nani petabule pe sous ça olata pona ba seria ba mango moni pena lati costume na c'est sapato ngeli mais Verkis alaka na grand sapeur avant même to wana déjà zaki avant ba 77 et que papa yamba kotsa makambo ya tala ena lokolo atelemaki kaka déjà Verkis alata danger donc moto olobali solo azata panga kunga na yebi et de Verkis qui na grand s'appelle Yamkiete asalaka déjà avant même papa wemba mais batu moko ta betel solo wana Verkis akapna s'appelle Yamakas na kino na ba musicien ko donc ndeto mona papa wemba bimia yene makambo sa ngala mona ngo déjà avant et pas Verkis
donc on a maintenant des perruques comme on dirait maintenant James Brown donc ceux qui venaient est belé donc na saxo oh non arrive na américain ou en Verkis fallait ngana témoigner en lelo pour la yibi pe makambo elamba fallait témoigner. Alors pour terminer na yebiki za question moi passe est-ce que ça par rapport à papa Emmanuel à banana dans cette assiette sur la nzembo banana ti avant kufa est-ce que ça nzembo moko il marque un coup de cœur na za mon côté nyosa au moins votre quoi papa Emba pour le bac nzembo markanga yango te ya sala ebele nyoso simba pour son ayemi mère supérieure bongo mona molokai son ayemi lisuma sasu bongo lèvre rose donc banzembo ayemba banzembo ebe donc ya ye nyoso ngala linga na boya ta mon côté attends la période à vivre ya ba jenga ka vivre ba ready vivre ba nini période nini c'est pas là non vivre la musique nyoso sala makambo nango ya danger pour période yo vivre la musique bandi kestel na quotidien wana ba obeta ba na ba espérant kestel à côté de kestel ayo kota ba yesko ba seria ba mona molokaye ba nini tout wana kestel passe l'étape na ya 150 kestel a longwe ba ready ba ye ezaki sumukuwa Luciana de Mingongo ezaki jeté to soko fandi soko banzembo kwa ba osia papa mbaba mbaka bangola Luciana côté kuno soko ready a misa kwa ki Kotida, Kotida, oui, Abogi Kotida, et pas Bozoma, les Joko, pas une c'est là. Donc, l'étape union soit vivre à la musique à tout et ça l'a bien. Il y a ma bien, même si la série a Fioti Fioti, photo témoigner à Rata Penzati. Donc, Fieti a Koufi à Ratate la musique. Donc, avec Papa Wemba, la Kouti que Papa Wemba n'a pas de belé, les ans à Petit Nangasa à Bruxelles, Richard Kunku Rishka, et Richard Kunku, dans la salle, tout le monde a Papa Wemba. Oye kozwa Martin Tino Tabala ngam na sala kutsena papa Wemba non mais à lire Martin Tino Tabala ya aux États-Unis ngane na sala na kutsena papa Wemba non mais à lire azana Italie ngaka comme na sala na kutsaye na papa Wemba na kutsa bato bela yo kutsa su kapita ni venganche na papa Wemba azana Bruxelles batos kaseke libulu baza moi ebele donc papa Wemba esika zali zamba batela toujours musala na asali yango donc atikela biso ba leçon yango ka donc ti azawa na ebilo ko changer to zo landa kaka o ya sala référence ya bien yango wana pona nga ye tabule madilu pepe kale batona ba référence ya makas ya musique quand le bibo zo landa kaka ne bon ba sala qui a dit qui tout le monde a dit ma featuring grand-père Benz Louisiana et biso nous a comment tout le monde a dit la bande d'annonce est-ce que enfin album wana ici mobimba to le consommer album wana nyonso mobimba nango ici là donc na minute to to so lango na Guinée Mayindu pour bon to azana Paris alors disque c'est signe qui to pesa kango déjà pas ya Clash ati Pongapi azali producteur yanga ya depuis donc yé muto sala nini nzembo ya Damien banana mawa yende mta producer yango album nanga msusu na niveau ya Paris Solange ye mta producer yango papa ye poni nyokiminda koye ye mta producer yango alors na minute yo azana 18 chansons oyo eza na maboko na ye alors le temps que tozilaka wana ebima tozana muto makasi na Suisse don na mikolo lelo mtaleki habité Big Ansou. Alors Big Ansumbu ye bakanga na ba Ariel ne tous les patriarches na Brice Kouka Didier Masuki ba yesko yo ko sala nzembo moko prophète Big Ansumbu donc nzembo wana ezobimaka le 1er mai oyo alors ko bima yango te to bambia ngo mbala moko na interprétation na sali ya constatation ya espérant donc kala mingi tawa ezobima wana ezobima le 1er avec Big Ansumbu production donc ils ont les premiers ça single one year avant album ebima ils ont single ya prophète Biga et puis prophète Big Ansumbu na senango constatation espérant vidéo c'est ça bien est-ce que musique comme la vous n'êtes sur nos salles corona bonne musique toute musique est confiée dans Jaka nini naloba eloko na pe yango na koloba bakonzi bameka kotala yango mpo bango bazosala biso tosala te bameka kotala eloko wana mpo bamusike oyo ya biso kobanda 18h au 6 à 22h eza mwa passe au 6 à 20h
21h eza mo passe donc couvre-feu biloko wana tout franchement ebomi mpenza musique ebomi musique mpo biso to bato torataka te tozanga alar te na sens nini soki tozobeta tozozwa mbongo mais banda le 18 décembre ti lelo baconcert yaka te siko mbongo ozwa wapi matolo yango kobeto babenga bambuta vokia oya osisa bato na paris obengi king de paris jenny genakuisa tindelanga mbongo olongo wana obengi antoba jacques tindelanga mbongo lai wese tindelanga mbongo olongo wana okeso états-unis delai nzeza na mama top gwanit top modèle osengi bango mbongo mais suka wapi omonte tosa eloko te olongo wana obengi nguma lokito obengi shimita ozoswaka eloko moko te donc mosala ebongo mutasa mosala na ye alela na mosala na ye kendeke tofandi boza bien te bakonzi batala balongola mesure wana. Alors public cible ya défense eza nini na babiloko to ngo bimisa ko anga nazo cibler le peuple d'abord. C'est-à-dire donc kobanda na 50 90 ans kobanda 50 90 ans ponga alaki te 21 ali banda mboka mais là nazongi na obeta concert au moins ba mo ba 13 ans banini ba ya des fois ba yebi alors na ciblé mutu te ke on a bando ciblé bambuta voki abaya obina non aya obina loni na ciblé peut-être de 5 à 90 pour lui bana ba mo bina ba musique yo ba couper décalé ah te wana na ngolo kuta bana ni ba nga musique ba couper décalé bana mikolo non kilelo eza ngote kilelo eza ka chanteur so eboyemba no eza na kilelo pour kilelo eza soki tolobi to tia musique ya kilelo eza neti nini ya na danse te pour soki bobi otia kilelo do musique wana eza na danse te bazoyembaka lokwa bangelo bato babetela bango maboko wana nde kilelo mais tant ke babetaka batie mpe barefrain babini baseben bazwi mpe badanser ebele te eloko echange te musique yango kaka ndenge ezali okutana na bango kaka les premiers nde koyebana kilelo to nini ekoyebana les premiers avec prophète bigatsu constatation. Vous trop sûr trop sûr pour te yembi danger tout ça les clips il y a bien Montana c'est le vocal à kitoko c'est d'un play à c'est le vocal à danger Lucien en a parlé donc yembi to panzi ko panza donc en tout cas loko ya kobanga ezate loko ya kobanga ezate c'est d'un play ouais azai pas c'est d'un play oui abetare pas yoaze quoi hier a yembi pe na album na biso ça le vocal moi kitoko makasi akomi pas na yo nano akoti te disons mais asali déjà vocal na ye soki mpe esengi akota parce que bandeko na ngai eti napesa ya mbote parce que pa ye ani donc nazala na baconflit te mpo na nini omoni mpo na biso asali mission na ngai nalobaka nkombo ya waze aza moto oyo avandisa nkombo na ngai na kini ngai azalaki na Kenya bemission to asalaka lobaka sur defao et aparvenir koloba même ke na makambo etali danse ngai naza fanatique ya defao et aza na succès lera oyo bango aza na succès ngai naza fanatique ya defao donc maître na ngai na makambo ya danse ya defao miseni ya koloba ngo eza ye moto na pointa enaye kopointe sous fali lera asalaki interview na ye na Abidjan batune ba modèle na yo atangi papa mba ko felo de defao ngana yo sira otanga ne ba wenge na tanga ngai alors bato bongo baza bato ba marqué penza na kati ya cerveau na nga baza marqué makasi ya ngoro moni leo na so sa ke mission nga komba wazeko elaka kombo ya fali za so ko ndima na no te point na musique eza nani mais la musique ngandi mana bato nyonso monte na otanga bango na romona bi komba kofi na bi komba pepe kale na bi komba ya wazeko na bi komba fali et na ce qui est sengena ba kombo ya chibe na lobi ce qui lo moko ya neti tolo ba ya were ya lina lobi na obanga te ngaza sina ngai mais celui qui est producteur mon pas yego moi featuring na kofi lo vidéo za partant oh producteur ayina mbongo na ye arabi bossa la featuring yo boya mopwani est-ce que ba raté que kofi le ba saka featuring na papa we ba série ya wake up ba go yo bana te basako yo bana te mais basali featuring de ngala ke boya featuring mbongo yango ye na tika ngweleka non na sa featuring na rakito na tika ngweleka te c'est ça donc des fois on a problème na problème na batu penda bona musique na sana don e ko salaka kututé obi ke ngana za seul musicien oyo ayokana na ba musicien nyonso ya Congo na ne limite nyonso ya Congo siko yebisanga pena marque na vandia opena na lati ba chine na ngai na confier mutu neti na nini
moto ana voix na ye ngana na voix na ngai moto atelemaka na micro na ndenge na ye ayembaka na voix na ye sikoyo ngana konfie ye neti na nini po toyaka tokuta bato bazalaka na succès biso toye tosali succès ngana bima 7 fois meilleure vedette na mboka oyo moni mboka ya Congo Kinshasa 7 fois meilleure vedette ya j'étais oui meilleure vedette ya nini meilleure vedette ya ni moto azotambusa public donc si ando so hotelema foule ye hotelemi na gambela foule ye hotelemi bo tito vanda 10 ans na Shock Star moto moko bima meilleure vedette te kanga tito vanda 10 ans Carlito Debaba Moza Premier Janana nombre nyoso yebi player de vedette yo yebi ya Shock Star moto moko bima meilleure vedette te kanga na bima 4 fois na nini na Shock Star kutu nani lobi toto sona DS Mukangi azotindela nga kutu photo to bima nga na bi meilleure vedette ya bimi deuxième na côté ya basse azotindela nga photo ngo wana siko 5e fois nga na bima meilleure vedette na komi déjà na Big Star c'est ça. Mais est-ce que on a featuring mon poli na osala na mutu mo ciblé featuring ciblé na mutu na yebite neti mutu nini na yebite est-ce que yo moni mutu tokosane featuring po ba featuring oyo akosala papa oyo mesi na yemba ne po sommet de sommet ya biye na yemba na ye Pepe Kale toyemba na ye mutu wa toyemba na ye te Kester ye tokutani kaka na bafranc congolais na banini ya ndeka toyemba biso to bafranc congolais mais papa wemba donc déjà lokwa na yemba kaka na papa wemba na yemba na Pepe Kale esi wana po Pepe Kale ali chanter yama sekite siko yo yembi na ye oyembi na papa wemba moto pena beta tina ba world akenda beta na Madison Square moto mo beta kunati ngala yemba na ye c'est papa wemba de ce qu'on a le soufi profit to yemba featuring so 2 albums na ya liboso to yemba na profit ya liboso bena na vie ke na sala album wala na mouvement wana ngana na Shock Star mais na bengi profit to sali zonzingi na Madeleine na Bruxelles l'air de l'air profit a bengi biso to yembi diva. Est-ce que vous avez un diva? Non, quel est vous allez? Oh, d'ailleurs, pourquoi vous avez un rambolobaki? Banani wana bazolu kolelisanga. Des fois de babakali tonakati amboka bana ama. Night. Deuxième moyo kwa wala bato resama diluté sakanga. Namna oui. Na oya. Mabanzo na motema na basusi ba penser elle qui est bebo ça va révélation c'est comme moi ngam na yemba yango dole to yembi diva carton na bengi pe profiter au sala santa boyange bima ka na Paris ko maka na kinte déjà na yemba profiter au yemba ne to yembi ne belé to yembi ne wana to yemba ne susu na ni album yo na yebisa de Carlito Pepe Kale, Luciana, nani susu ya yembaka kofi pa yemba to yemba nzembo ya Nise Pedro na nzembo ya femme ya na Suisse mama ya un enfant comme Scola mama ya un enfant pas comme les autres kazi nzembo wana to yemba na kofiti bina fide azo yemba makasi to ba petit ba yemba baza pena. Alors en tant que grand sapeur est-ce que nani amazo azome maflambo na sape na baleki na flambeau na ndeni ya sap no tellement mon azona dans le corps da bon ndenge nini papa mbabaki sape comme na ona balabala mutamtala ta ndenge na yes sape comme na ona balabala bobe lo ninga sala na mambo sape na be funa lata koleka papa wemba koleka Kester koleka bango nyonso yango na kindaka na somba 18 ti lelo na sana donc tina somba wana tiba papa mbapena nde bakufina bango mutu pa somba te ata 3 azati wana balobane papa mbabine général osali folie na kota pena na magasin mundele lekele pole na kota photo ya Madonna Elton John boxero Mike Tyson nani Oliver Ngoma na yesu mundele na bina na besoin digital aucun congolais te congolais moko asombati congolais moko asombati donc na makambo ya nini ya makambo forme nga na sa awa na bando tanga bato te po o bazana ona sana mais on na sana o bana mote so mona mission moko la ta piton mo bimbati na se par kofi piton pena banana sapato ti po ngamdo banda makambo piton bandi na sapato
oye na pantalon, oye na gilet, oye na chemise, tout inekoti. Ngam na banda yango. On a lata on a 2000. Non, Kofi a sa père. Kofi. Aza. Donc, on est ignorance des mingi. Ti to yé na musique na ba grand saiko Kofi a beta ba Francesco Sumanto a beta déjà. A beta ngana ito kuteni kala mingi tato ikuta moi nzembo to sali na grand-père. Et robo na lata ya isemi ya Kofi a sana obèche na ngo. Et l'homme mosu Kofi a lati boya Kenzo. Ngana zana ona kuna lati angote. Te azapela sa père. Bato moni ignorance ya mingi. Donc ngam na confinement Kofi azapela sa père. Et de sorte bibi na molatiko alataka. Pona ebaka et puis epaka sous la ba humiliation na hier. Na ebaka lela na grand saiko. Donc ça monanga bene panzani mi c'est mo continue grand saiko so bina danger. Kofi utapoto ya. Nana mona yete. Tu yoka ika na basango to bina interna. Mais Kofi ya kuta biso to répéter la grand saiko a bengi manoa kwa bina ina mona mission na défend. Bon on a mona Kofi alata mocassin. Il y a cravaté, alati chaussette, il y a Bordeaux, alati mbati ya noir et un bar awa, bar ya Bordeaux, chemise ya. Donc avant déjà la mona Michael la chemise en rouge, la mona déjà pas Kofi. Donc on a au loba sans parti pris sans nini, Kofi alata. Et puis jitro ngasa na wa noir blanc, ko ya panzi wana kombo na ngweza la fond. Donc kombo na ngo de obena ba komana ba facture na nga kombo na ngo fond. Kofi ça na ngo ya rouge blanc. Bon, na mona pe wera la tango la Zénith ya noir blanc et ya ngai. Ozomona. À part on a ça sur la blouson ya jitro Kofi ça na ngo. Mais 10 nga na ndula Congo mutu moko tengai 10 jitro. Et puis 5 pitons nga. Na bando ya pona bato Adolphe alataka bien nani wera alataka bien Jibe alataka kitoko makasi. Donc maintenant koko pona batite ngana olo basiko makamanga po ya ngeza avec preuve. Mais tant que t'as bana wenge un des mots na wenge non pas le deux et d'ailleurs bango et bimé na bango on passe en forme pour confirmer na ngobila na beach toke braza to comme na braza toke na gare à train to suis train toke ti na point noir to comme na point noir d'ailleurs to beta na Fernand Mabala asala na procès la to beta na ye donc banzembo tout to beta za yanga Jibe na pointe Adolphe asala nani oyo nani et Blaise Boula asala wera azali donc qu'est-ce que mobimba au grand complet ba accompagnanga na point noir qui sinda yebité mais ça les ma pas image ça na vidéo 45 ya li na 5 ki angweya to kenda pena na wenge pena musique to kenda na bango to beti ba accompagnanga to zo. OK, avant de clôturer dans les premiers mails au zo bimisa non mais peut na kine les femmes on a qui a dit garoya te maya afanda bien qui m'a ramonté le bama mais peut na kine ngabula linga kisoko le bec na omeli tro na Kenya pokini ali mbogo na de capitale on a botami donc eza na yakite me na zongaki na zongi na Kenya na umeli te po na uti Angola na zongi na ke mboko Guinée équatoriale na zongi na zoki de karaté Zambie na zonga. Donc c'est ça l'artiste. Pourquoi ça la stationner place moto vandika il faut retourner. Donc c'est ça. Qui nous avons manqué là dans ma réunion sur le bal qui pour manquer c'est trop dire que Kinshasa n'est pas le Congo. Na zaïgo ya na na machine na zaoki na baituri na obeta na ngai et là esanga ngai ka Kinshasa mais Kinshasa n'est pas le Congo. Donc c'est ça. Le quoi si na zongi na ngai et que makambo pe ça na ngwa en forme toujours continuer sur obeta. Donc c'est ça. Alors tout ce qu'on a le 1er mai et puis tant que ça va soutenir oui. Donc le 1er mai makambo ça na maboko ya Biga Tsumbu les prophètes Didier Masuki ni Brice Kuka Ariel Nitu Bangotu Tsuka Chubak Bangotu wana eza na maboko na bango na Paris tout ça bon na Guilain Maïndou le manqué de Paris sans ventre Jean-Marie Malomba Antoba Jacques West Tosta Sekeliboulou baza en tout cas baza ebele so na vendo sala botina ya osank sa bamisusu bienvenue Lulendo bango to bali kuna ba olandela kama kambu oyo King de Paris Jenny Dinakuiza
disque ezobima le premier au disque ebimi na Suisse ekotambola eti Paris ekoya tiki mais succès nango nayebi ya total alors na ba remerciement na ngai naza na Martin Tinota bala na États-Unis na kati ya Washington naza na Washington grand pays na kati ya Munich et puis naza na Victor Kapesa, Sylvie Mode, Tosa Sekelibulu, artiste tango aux États-Unis na Minneapolis, Arnaud Kinda, donc orchestre Mobimba Big Star, président Montana, Théo Mbala, Berli, Bango Tunapesi Mambote, et puis président Abisso Diallo, Dialungana, Nasogi. Na bossa na te président du président Charlie Mboyo. Au pena ezala au katangote tiangwa tana deki. Charlie Mboyo. Vraiment na bossa na te na pesi neve na nga Philippe Momba Fumbote na kati ya Paris et puis Achille Kavena mbote no ya mingi na kati ya Paris toujours et ce qui na bossa na te na kosuka na Delaine Nzeza motema ya top modèle Guani. Top modèle Guani. Donc, Bambote la Bino Yamiki. Merci. Président Charlie Mboyo.